Bienvenue dans votre magazine d'actualité. Général, quelle boule mag, ba papa, ba maman, Kimia, et continue que vous mettez à ma botte, Nabino, ah ouais, si vous avez l'actualité, et vous allez coller la République démocratique du Congo, pourquoi pas dans la ville, province, ya Kinshasa, que vous quotidien, et ba kino, nyon son nenge, et vous allez coller la salema. 12 millions de dollars américains est créé, maman a tolé, surtout dans les réseaux sociaux. Bureau d'âge et l'Assemblée nationale, où vous allez coller la maman, président Mbosso, Kodia a sengi bongo na gouvernement, surtout na premier ministre, que bâti la bango montana à disposition pour la session extraordinaire au Ebanaki Mokolo à janvier. Nengeni ne lekeli, population, basiliki, surtout na ba réseaux sociaux de Yindi. $12 million ne montant oyo. Bureau d'âge, où est-ce que Kambama Bongo na président Mboso Kodia Mpwanga, né à Sengaki na gouvernement congolais, surtout na premier ministre, pour na session extraordinaire Oyo, ouverture na Weselema Kimokola le 5 janvier 2021, Oto Zali Nango, et Kosta la 30 jours, que Kenebongo Tina mois de février. Monta Oyo et créé Maman Natole à Kosarnate na réseaux sociaux. Monta na Monta Zali ko tweeté, ko commenté na Nenge na ye, Bakino Bazali ko Kamwa, Nengeni na mboka na biso to li sumuni to mema ba autorité ya mboko bazaka na montant musa ko senga da par ba million et puis ba million ezala ka $100 ezala ka nini ba pro FCC na ba tuti na bazali ko dénoncer comment 12 millions ko ko bima boye et puis pour ça la nini au moment où population bazali na passi na beni ba bazali ko kufa awa birodage senga ba 12 millions za makamu nini ba commentaire ya ndenge na ndenge na Twitter na Facebook na Instagram partout et ezalaki nde somo ba pro union sacré pona bango bazo mona ke muta faire fuiter document oyo et ezali ba service ya primatir pona premier ministre ayibika ko sauter na mikolo ezali ko ya yango ezali ko luka sympathie ya population ba tout misus se confirmer que 12 millions oyo et ezali justifié conformément à l'article 65 il y a règlement intérieur il y a assemblée nationale oyo et ezali koloba que pendant session extraordinaire il y a 30 jours ba député ba soka bongo ba prime oyo ezali ko équivalé par rapport ya bemolima mensuel na bango ba prime pe ndenge na ndenge même misu se pesa mo rapport na ba membre ya cabinet ba administratif ba assistant ba député yango ne mbongo oyo ezali justifié voire même ba sécurité oyo bazali commis na niveau ya parler du peuple et ezali ba mbongo oyo ezalaka na kati bango balobi pe ba tweeter ke na tango ya Janine Mabunda pona 17 jours ya pamba abimisa 19,8 millions de dollars américains mais pourquoi document ebimate ko kamwa awe komi na ngombutu mutu entre FCC na Union Sacré ba congolais ba tikali kaka lokola denzoko bazobunda matiti bazo continue ko ka passi mais ba monta boye ba kontibo ka mawa ezalaka ba million kaka ba million pourquoi boso mata ba tracteur te bolo na ta ba tubali ata po masango so ba loni na 3 mois pambe bimi e akanini ya normalité eke yo we caméra ya quel boule mag ki taki bon na debono mesika o wape ba neko nyokola ba tupo na embouteillage. Depuis l'inauguration, il y a saut de mouton à Kouné Salemi, ni les alliés collègues à Mikoloyo. Merlin, toi, j'ai constaté pour Nabiso, ce qui est embouteillage, c'est l'étoté et activité ni créée. Wana. Depuis cérémonie, où le chef de l'État à Salaka, pendant qu'on lançait ouverture, il y a basso de mouton à Kinshasa, Boyebi qui est surtout na des bonhommes, embouteillage, Zalaka na niveau à Kosaranate. Population ya Tchango, Azalaka ko souffrir calvaire, Kolomwa Pascal, Tia bima des bonhommes, Azalaka ko souffrir ma kasi na likambotali embouteillage. Mais lolo oyo, banda chef de l'État à la salle qui ouverture, il y a basso de mouton, embouteillage est diminué. Mais quand vous allez comme on a, mais tout que ça pour les canaki sel à niveau à Kosaranate, embouteillage est sili, bana moto, na ba isage en zela, ba sepeli ma kasi, ba communiquer boy, na micro ya tel boule mag. Ah, c'est là des bonhommes embouteillages, c'est un peu. Nous, les canettes, les bonhommes, nous, les brûlés, les. Et nous, nous, remarquer qu'à Dijadé, là, qui nous a là, ça, qui nous a là, embouteillages. Dijadé, là, ça, qui nous a là, embouteillages. En tout cas, après, là, qui nous a continué à mettre, on est pas qui n'a embouteillages. Bon, bon, mais, tandis pour les gens qui te font, parce que là, j'ai du chaud. Faut malheureusement, se faire au Yamate. Alingi, passe à chôler dans le coin à son de mouton à Moussous. Le passage de l'eau. Le passage de l'eau. Là,
Mais constat particulier, on le va reporter à quel boule mag, bah ça les a que, n'a assez à saut de mouton, déjà barré de bis et bandit, le gros la moto, on le tombe en mini à Kinshasa moto gizi, bébé que aïen aïeti a commis la sekouna à Balouki, a kitissipé bateau, en même temps, agent la pèse en mokwazana, a talier, a bol même pas qu'on interpellé, yépe le roi zala qui n'a retard, a continué à ta moto, bah kéhi. Pardon, c'est vrai qu'un mouteillage est si lui au niveau des bonhommes, mais bah chauffeur, n'a pas gens l'état, il faut qu'on ait un esprit patriotique pendant que ça la moussala qui toque. Surtout bandeko bazo yana boutou et moro bazo souffrir pour demi terre pour ma chauffeur et aussi la thé. Sera à tokomi 18h à bandeko belle la débonhomme pour ma tété. Population se souffrir mais et pourtant mouteillage au niveau des bonhommes et si la qui déjà. Bouté, mais c'est la moussala qui toque. Et qui? Après la pluie vient le beau temps. Ndenge ba français ba lobaka mais biso na Congo soki mbule beti milelo na milelo po yebe lenga Kinshasa na salité nango kini bopeto fofo na fofo na zando mbule beti botala. Kala zando na tongo yangoyo. Tozali a plein centre-ville na commune ya Gombe. Awa na Kinshasa soki mbula e beti ne okoyeba elongi ya vila Kinshasa ndenge zalaka mabe na ngonyo se kobima na poisa. Adage ya français eloba après la pluie vient le beau temps. Mais awa na République démocratique du Congo la Kinshasa surtout après la pluie vient milelo ki dilu na ki dilu awa oblige chama kolona yo ni atatambola na kati ya mai mélange ya fulu basache na mabele. Potopoto ko sana te population ba ebite ba nyata wapi ba simba kote nini. Ebo ti kop article 15 Jésus me mwa odo. Me manga na mo Congo 500 fois pa ba kaya chwa mo panzi. Ba moto na pointi ba zoli ala. Ba tapu supe ba boti ma ele oleba me mabiloko. Ba komiko me mabatu 1000 francs. Kar kute ko sa ibera ini minute ozana idete na 1000 francs. Me loko to kamwe za linde kona biso alongoli chosir. Oye azo kende kuna zo nyata male male mazo kende. A prefere ko longola sapatu ani atara na ye ma kolonel bozomo na zone ya tabo alors que mayo za salité okoki ko nyata sereng lobi kuna lokole vimbi maladi mswe bakisami na risque po kufi alors okoki kokota na sapatu ne bande ko msusu malgré na mapapa na balagomba zo continuer ko nyata bo o peza Kinshasa tant msusu sira bata de faga boy funga mana kol po ko ronye vema mpale ko ke ba problème belé ko samba réalité yango na kata ville province ya Kinshasa soki mbule beta mi pona batu mswe zali casse-tête po yebita ko nyata wapi mais pona ba coopérer bo tiko po bali batu mbongo yoka communication. Papa gentil marango bila gouverneur de la ville à Kinshasa talanga denga yo mwana mboka wale lalala king bepeto tomo na otega bo king bepeto la poto poto bo papa ba ke bo balo ba ke après mule beti les abonne ta mais ya biso mi la poto poto bo vraiment donc alu que biso solution atcha ba jana e ba poto poto lo ngwa bo vraiment toko ka vraiment te bo motambola na ba chasser na ba makolo vraiment c'est pas bien. Zana monene mbula ebeta ebeta te ma etika la permana bouye. Gouverneur de la ville Gentiline Ngobila kini bopeto na yo. Ezali vaste skrokeri oti lelo. Elo wa malonge sala marate. Kaka na kata zanu wana. Mama na montana fulo zo kontine ko salema. Mbula ebeti tala salite ya bouye. E anene kini bopeto ya wapi. Ko kamo we. Ba policier bazalaki bongo na sengo ya ko réceptionner bongo plus de 10 000 sacs ya semoule oyo et peu ça mi grâce ya winner bwebi ke winner lelo ezali meilleur loto na République démocratique du Congo non seulement ba kino bazali ko mvoma mais cette fois-ci ba kipe bongo ba policier et longona partenaire na bango ASEM Junior Nala bazalaki kuna pona reportage oyo. Basak obozali ko mona ezali ko kitana kata mutuka oyo
ezali plus de 10 000 sacs ya semoule oyo ezali cadeau pe don ya Winnerbet oyo ezali entreprise ezali konvoi misa pe kosunga ba congolais lelo a travers Winner Loto ba gagner ba koma na mbongo ya kosakana te a partir ya 500 francs ya pamba soki osomi tike na yo Winner Elongo na partenaire na ye asem basangana ki pona kwa yako sala geste ya bolingo yako pesa suri na ba policier oyo butupe moi bazali kwa encadre population kobate la biso kobate la naba bien na biso na kadre wana yango madame Nancy Mbuyi wazali directrice ya Winnerbet Elongo na monsieur Philo Essa wazali DG ya ASM bayamba makina general Silvano Kasongo bayamba makibongo na general Silvano Kasongo wazali commissaire provincial ya la police ya ville province ya Kinshasa pona ko remettre à titre symbolique basak ya basemulu oyo pona kosunga la police na biso na cadre toujours ba fête bonne année na Noël balia kitoko yo wapi na esengo wana la police azanga kite ko remercier bango pona geste ya bolingo oyo ndenge na suka general Silvano Kasongo yemo ko communiquer komuniko kokaba ezali mome sa noté batu zo bakabakate batu mwe ebele bazana mongu me bakabakate moto admisa motuya ya mongu ebele 10000 sacs ya farine ko pesa na police pour na fête et ça le makate depuis biso to zawa za mbala yambo to mona batu ba pesa 10000 sacs so ko tali na équivalence à dollars c'est plus de 100000 dollars mokonzi mboka commandant suprême affaire de la police après ça, je vais remercier Bango. Je vais vous remercier. Côté à Winner, madame Nancy Mbuyi, yepe abakisi boye. D'abord, tout ça, il y a un caca parce que Corona est au bêta, mais tout canici, les policiers pour la moussala n'y ont pas de salle. Entreprise, à mon côté, qui évolue dans la chimie ou bien comment on a des résultats, ceux qui police, il y a un beau kawana, ils allaient que ça la moussala. Alors, dans le cannabis, on a remarqué que, effectivement, la police, ils ont ça la moussala. Il y a un compte, il y a une bonne année, il y a un lobby, il y a un sepla et longo na bango. Directeur général ya ASM monsieur Philo Essaou y est pas en train de communiquer. Tu vendas qui totali. Tu kanisi makamunini mokonza mboka azako beta tangwa butu moya wa oye tali bolingo entre ba congolais et bolingo ya mboka. Tu monike batu mingi ba balole misu na bango ko kende ko mona batu ba hopito ba nécessité wapi même mutu moko kanisi police azate. Depuis tu lubi boye. Police est là la terre. Ce que tu as la kimia les là wa, les abonne la police. Butu moi. Kata ko banda kuna Covid est là qui te. Police a vu la Kinshasa, ils ont salam sala qui toque. Na mukambe mi ya général Kasson. Population ya Kinshasa pe ya Congo bonzi melanga bo continuer ko sala confiance na Winner Loto. Oyo ezali meilleure façon ya ko gagner ya ko koma mvandu na 500 francs ya pamba osombi tike na yo oponi 5 numéro ya bien obakisi na moko ya Super Bowl tant musu chance ya yo neti lobby et kozala tirage kende misombela déjà Winner merci pona ningo sungi ba policier boende zalaka na ASM ya ko sambe zate eke yo we oyebi ke lelo na Kinshasa article 15 qui parle sous soutien même na ba commerce nyoso za la mama to mwasi mobali awa na Kinshasa nyoso koma kosalema commerce ya kote ka fufu na ndeko na biso mobali na commune ya Ngerengere ba mama surtout ba chérie ba wela ke wapi tozali na commune ya Ngerengere président na veni makanza tokutana ndeko oya mobali ye cop ne asala kezali bongo ateka ka bongo fufu na kwanga akina rosomba yango na commune ya Selemba na wenze wana bino moko boyebi parking ya Kipemba parking ekenda sango po fufu ebima kuna ezalaka ya pembe na nenga defoite soki asombi yango ya bikedi aluki machine kote ba yiba fufu te ba bimisa ka fufu ebele anikisi soki aye nango atiango na bassin oyo akomi ba prix na mipanzi pona kwatira attention ya batu ya kosomba ateka kabongo fufu atie semul masangu na ndenga defoite mupanzi ateka kapena kwanga yoka communication na ye ya fufu ya selema na wakala angimu na kukisa ye babali za watofia kasika kulima alu kakot na wasala ye bele makabili
Na mupanzi na ye ndeko moko azawana yepe na cadre article 15 asala kabongo dendo pona ko permettre na mutu soka ye surtout ba oya 3e mi-temps atali bo ya somi fufu tope kwanga mbala moko dendo ba chelie pilipili ya kubweta tope pilipili ya poussière na kata sachet a part bien matungulu akei na ngwa lambi fufu na ye adamongo dada yoga communication na ye na na tokisaka na kalingi Voilà. Ba mi pesa na kop na bango oyo yango ndele saka bango na mabota na bango yo vandaka na ndako suki ya pembe eko bima yo pa ya ba mama na fufu na batela ko na kati ya thermos a blé mkomso ya boye ofongola boye oroupé okuti pena thermos vide pour déjà ba baye yo luke loko sala oropé so valeur sinote importance na yo kaka na ba matanga ba notinda yo pa bana mike yara na bakiti kinozo bakazi masanga ekei Ndenge nini basala kaliboke ya mbika boyebike na Kinshasa ba commerce ya ndenge na ndenge awa na mboka na biso toliaka bio biloko kitoko mbika ya impact ko sala na TP et dara na ba maladie ebele selon bato basala mingi ba traduit praticien JJ Mbuyamba constater reportage oyo Mama oyo bozali komona ye musala na ye ezali bongo sala ka maboke ya mbika Azwa kambika na ya poussière asali yango pat na kati ya nzungu ache ba ingredients yoso ai muscade litungulu mungwa abwa kilaka yango pona kobaksa mwa saveur er mso achaka bongo kosa kosa tope ache ba poussière ya mbisa kokauka soki asisi kobeta pat abandi kopangusa makasa azwi abandi kotia yango na kati ya makasa akangisinga Asali yango liboke, mbala moko na kata nzungu wa maya moto e, wo. Etoki, soke silisi kotoka, nde akeiko tumba yango na makala ya moto, pe ayeko expose yango awa, po batuba sumba, balelaka yango for, yoga communication na yi. Mbika, zoto ucho nika mbika, tana yaka nango, nasupina nzungu, nasupina mungu wala, suki mungu wala, neti mungu wala nga wala tuta. Mungu wala tuta. La tout équipe n'anga, la tout équipe n'anga la zone mon anatier la tout chose, elle balance la main, la zone de mes fils ils m'ont tourné la nina Sophie, la timbre c'est la main la quatre timbre c'est la tout bas, la timbre la balance la balance, tout quand on a macassa, sur le site on coquin on a macassa, la tout qui ça non, sur la tout qui ça c'est malin, la tout tombe on a mort, pour acheter la machine, la on a couraté, la tombe on a forte, bouger la boue des ça, et tout ça on a carité on a tout ça Kasa desa sensa. Kwa singa mwomba saba, mwomba mwona. Kabe la tala akaba mwoto. Kani na osawe. Otali beka na kangi mbame. Mbika oyo bozali komona ezali na sebe na nenga defwate. Batu ebele balinga kakolia yango. Surtout balobi eswanya kabongo. Ba insuffisance renale. Donc, vrai traitement. Ekei! Quick share. Ezali application oyo zo permettre na bino bana mboka osala kana diaspora partout na monde entier oliko tina mbongo na papa mama yaya nde kolona Kinshasa azwa ngwa travers téléphone eza possible télécharger quick share ezali application o tina mbongo boya no agence pour na Congo mutatele mamulongo o lelo connexion zate o lelo to salité solution pour la transfert ya mbongo na bino Kolongwa États-Unis, Europe, Asie, Océanie, donc na ba continent nyoso, e ya bongo awa na République démocratique du Congo, moto tindeli a recevoir yango na chombo, eza la butu, eza la makambo ferie kutu bosana, po awa likambu o kendo go sala mulongo na agence eza la gate. Kasi tunanga solution yango nini? Quick share, solution yango yo, facile ya ko utiliser, Kaka nenge bozali komona. Il suffit ozala na telephone na yo portable o télécharger na Play Store Quick Share pe o installer yango o bandi ba mouvement bancaire na yo na tranquillité nyoso. Étape ya liboso
cliquez sur envoyer et tape yami balé. Sélectionnez destination et si vous allez continuer la mbongo, oyez quoi insérer montant au valider. O cliquez sur visa. Si manayango, o cliquez sur envoyer. Oyez quoi insérer code secret. Ya quick share. Si manayango, o kote ici code dans yo ya compte bancaire. Oye kokote sa code, oye ko recevoir na SMS, ya banque na yo, ole kinzela, mbala moko na Kinshasa, moutwa recevoir mbongo, na nzela ya telephone, par mobile manning, c'est long réseau oye zali ko utilise. Kibango, na quick share, na kibango, abama, esili na mou. Fini b'inquiétude, po quick share, et memeli bino solution, ya kotinda mbongo e ya na Kinshasa pe mutwa bendango na chombo kidimye ekei malanga lombe ezali village na Congo Central accident monene salemi kuna ambulance bwebi ke batike la gaye toujours fait vert mais accident de circulation ya makasi vitesse le kia beti tono mawa non seulement na mutabaneko kende ko traité abomi lisu mutu msuko kamo Tozali na village ya Malemba Lombe na Congo Central bota la bino moko accident de circulation o esalemi ambulance o ebeti tono ezalaki na ba malade na kati bino moko boyebi ambulance ndenge yaka kisela na ndenge defoite longwa na nzela tika priorité vert na bango kasi lokola mvule bandai kobeta nzela komaki glissant bako makaka esika oyo tono ebaluki defoa Moutou mokwa koufi sur place. Vitesse te malembe. Ezala yo chauffeur y ambulance. Sokyo zali na volant. Yeba kokumba avec responsabilité. Po la vie n'a pas de brillant. Talandet awa. Likola excès de vitesse. Ambulance e bomisi moutou. Siko ambulance yango moko. Et touti moutou mouta koufi sur place. Yango peza ya robaluka. Naninda oya intervention. Ekei. Madame Alice. Ya salabongo teke wey na ye. Na komina lingwa la surtout na mouche ebani makasi. Pemeni ya hotel Intercontinental House. So ke kuna, atana butu na Moïse bino ba célibataire bokolia bilo ronyo so ki toko. Constat ya Merlin Toshi, commentaire ya JJ Mbuyamba. Kombo na ye Madame Alice, ye na cadre article 15, asala teke wey obozali komona, po na ko permettre na batu, oyo balinga kolia bilo ko ya ndenge na ndenge, bayaka awa. Oye olie, so ki po zali presse o sombi oke nango emporte, kaka nenge zalaka. Ate kakabongo Thompson, brochette, ba cuisse de poulet, ba saucisse, ba frites, ba legume, ba mbinzo, donc biloko ya ndenge na ndenge, ba tuebele ba preferera koya ko somba biloko awa. Na mukie, Madame Alice azali ko sala pe ko zwa, azali ko s'organize, ko vandi sa structure na ye oyo, polobi ako mape, femme d'affaires mounene na RDC na ba travailleur fast food oyo sika bazali ko lamba biloko kitoko na propriété bazali ko respecter bongo ba norme yo mutoli kolia biloko balambi kitoko ezala na ba air tardive kende musikate na croisement ya ba veni sangi pe mushi référence hôtel continental house oza mobimba osombi damas na yo soki emporté kaka yo soki kolia sur place kaka yo Boyende zalaka. Ekei! Na Congo bonzi melanga tozaka na batama yele me makokinde zangaka. Soki batteri ya mutuka no ekufi, ko wala ke no somba sikate maître Drigo azan impact ko sana te côté ya DGC ba yebi azan la charge batterie na me modèle a montara yango botala constat oyo junior na la sali Hélène Akendi et puis commentaire ya JJ Mbuyamba. Akenda sango mwana mobile o bozali komona kombo na ye Dringo tozali bongo na ntwala na DGC Barré ye spécialité na ye ezali bongo réparation ya ba batterie a réparaka bongo ba batterie ba modèle tope ba sorte nyoso kaka ndenge bozali komona na kati ya atelier na ye awa ezali réparation pe na charge batterie na pointe na tongo azalaka deja wana Po na kobongisa misala na ye, a forma pe batu ebele. So ki bateri na bino ekufa, ezali lisusu na autonomie ya malonga te, yaka nangwe pa ya maître Drigo, ya beta kayango dada. Bota la bino moko awa, azwi bateri, abandiko kata yango na birin, pe marteau,
Mupanzi wana azali na pens, soki asisi kolongola ba plastique wana, abandi kobimisa ba elema oezalaka na kati ya batri, akei nango na mai wana, abandi ko netoyer. Soki asilisi ko netoyer mbala moko, aluki poire, oyo batu bayebi batongolelaka batu, kasi awa ye aitilizaka yango pona kobimisa acide sulfurique na kati ya bateri abwaki. Soki asilisi ko netoyer ba elema nyonso, azongi siyango na kata batri, a changer acide, tango ko silisa ko changer acide, abandi ko meka autonomi, na pare o bozali komonda, nenge zali ko pesa bentesel. So ki ezwi, mbala moko akangi yango, bateri zongi ko leka ndenge mundele ya salaka yango, awa, oko itilizango tamulai, autonomi kitoko, yuga komunikasyon na ye. O musalo na bandi yango sa fez, 30 ans, quand même, professeur. Alors, je suis un bateau qui est un bateau. Ceux qui sont les bébés, c'est-à-dire les bébés dans la 4. Bateau dans la 4. Ceux qui sont les bébés, c'est bon que demain, on a un bateau. D'autres font la route, 4, on a un bateau, on a un bateau, on a une image. On a un bateau, on a un élément, on a changé un élément. On a changé un élément normal. Tout ça, le matériel pour ma casse, autocollant, ça en a moins. Ils appellent n'importe. Le développer. Ils ma coquille, le gouvernement. Ça le gouvernement, que non. Mais ça là où, pas matériel. Maître Drino, à format batoué belé, a sali 30 ans na musala o ya réparation ya batterie pe na charge batterie a wana ntwala na commune ya Ngaliema na quartier DGC boyende ezalaka po musala ya zoba ezalaka te kende liboso papa ekei ayebani moyibi monene ya mituka cette fois-ci a joami na la police ndekoyo kotale longi boye koyi ko imaginer te moyibi ko kamwa makambo fosila na mboka merci na la police ne bazo sala musala kitoko. Ndeko bozali komona azali vraiment noko kombo na ye Katembo Serge spécialiste ya koyiba ka ba mituka ya batu ye akendaka bongo na ba école kote batu ba parkaka bongo mituka soki aye akuti o parke mutuka na yo atali mouvement amoni ke mutu azali te abimisi ba clé na yazalaka na yango ya passe partout ameki. Soki kake fongwa mi akoti kanyenyenye vroom na demare, akei nango ayibi yango komi ya ye. A evraka bongo na ba stade, na ba eglise, pe ba liye public esika batubayaka bongo tika mituka. La police ekangaka ye ba mbale bele, soki ba kangiye, ba tindiye bongo na parke, ba sambisiye prison wo. Après avoir kokota prison, ndeko oyo aume la rate, quelques temps après, boko kouta ye libanda, kaka nenge bozali koyoka témoignage na ye moko. Samedi ya date ni le 2. Samedi le 2 janvier yambula auto koti, bon. N'est-ce pas? Et voiture oyibi yango mo colonie lundi oyibeli yango wapi? Na église. Église ni Notre-Dame. Est-ce que makambo yo salaka? Ça fait 5 fois ton kangiyo, ton tindakayo, obimi, oyibi. Eza malam. Eza malam, tu réponds à la prochaine, je m'appelle dans la zone de la mosquée, tu as été plusieurs fois arrêté par le groupe de lutte contre la criminalité et transféré aux juridictions compétentes pour les faits analogues à ceux évoqués si haut, dont la dernière fois fut en 2019. Où il a été arrêté pour vol de 14 véhicules. J'insiste, 14 véhicules. Ndeko Katembo Serge, aouta ki ko kanga makaka na décembre oyo, aouta ki ko bima le 2 janvier, a pemi le 3, le 4 a ibi lisusu, ketch oya rouge bozali komona, nde la police e kangiye. E ndeko oyo, azali vraiment bakanga bakraka bakanga balemba kasi la police et lobby cette fois-ci yemoko akoti makambo yo akolandela eti na suka ya normal te na ndabi misaka tembo tope na ndati ndaka ye il faut bakondi bafongo ya non misu eko sala maboyita ekei
Ba mama eh, bwa ki toko yo wapi, balobi ba mama sese bino na bango différence ama ina mafuta. Ndenge na loba ki, bozola na biso à travers YouTube, na Congo Top News partout, soko zali entrepreneur, to zana ba activité na yona Kinshasa, to esi ko zali na poto partout par là, yeba ke awa, to sa la promotion no ki toko yo wapi, soto en grande masse, parce que to zali ko loba na lingala, monoko o yata intellectuel na moto atangi ta comprendre facilement communication facile. Awa nde, et si ka professionnalisme zali ko sala ba commenter un peu ma monyo so ki toko pour la produit na yo sala biso confiance. Ekeyo, oui.